Oui papa, ndo lobi komi bien ngunza te zala kaka motesi. Différence ni entre ngunza na longo. Na musuka ko bi motei. Ni kan pe ko bisa bande ko wala biso. Ngunza aza mutu oyo ngunza tabeli mbikudi. Amonaka. Asala bo emoneli. Yepa na ye balobaka makambo te. Tango koti ye mwa. Tango koti ye abandi kolakisa yo. Yepa na ye adalaka incarnation ya Kimbangu. Kimbangu wa moto molimo elataka ye. Ye babengi ngunza. Même mutei. Aza yokola ne babengi pasteur. Na français, mutei aza pasteur. Aye sala évangile. Aye koteya. Ne bomona ba pasteur, église de rebelle. Basango ba pasteur. Ndenge o babengi mutei, longi. Mutei pour un pasteur aza professeur. A mutangisi. A tangisa batu kombo ya Nzambe ba comprendre Nzambe. Ndenge bomona professeur atangisa batu maths physique, histoire, ndenge batu ba comprendre histoire ba maths physique. Ndenge mais ngunza ye azana emonyeseni. Ngunza kimutei ba yekola kango pe. Yekoli na yo nde ye papa kosi na apprendre na bani koteya. Mais ngunza ba yekola kango te pe ba yekusa kango ba mutu te. Ba bota mwana ko bota ma. Matonomi. So papa kosi yozana. To classé wapi na batu nyonso na bangunza balongi to classé wapi yoza wapi. Bangunza pa na ngai baza inférieur na ngai. Yozana. Naza mutinda ni. Uzalongi wakozi. Uzalongi. Naza longi te. Odabe ngunza. Nabe ngunza. Bon nabe ngunza eza baza bana pa na biso. Omoni ngai na tindami naza mwana elaka. Omoni ngai a partir 21 ki mbango zelo bela biso. Abi na ekeke na 4e génération na rotinda elenge bilenge moko bakoya kolobela kombo na nga. Bilenge mwana bazala formé pa na ngai moko. Pona koya kokokisa likambo na ngai. Naza ngunza te ngunza da moni ngunza na lingala ni prophète. Na lingala mosako. Na français prophète. Songaza ntumwa na batindi ngai na lettre Kimbangu apesi ngai. Lettre oyo Kimbangu apesi ngai mukimba ayebisi na tangila ba ino vérité. Ya moni vérité loba awa ezobangisa ngate na koyebisa lelo. Monsieur mwana semi abungisi miso na ye moko ayebi. Papa Nkusu. Pourquoi Papa Nkusu nini ezali asala aweli ki musala ya entre bango na papa mwana semba aweli musala. Pour Papa Nkusu fallait pas akoma. So entre Papa Nkusu na mwana semba bazo wela musala. Papa Nkusu akomi buku na ye babengi yango misiku. Ateke mbanasa ne pekisa bina motina longi moko akokoma. Omoni so soki ande Papa Nkusu na mwana sembi na lilongi. Nani? Mwana sembi. Ande Papa Kimbangu lobi na kotinda longi akoya kokoma. Longi wana aye akomi. Fale bango kango bango baye fale pa bakoma po longi si akomaki. Si bango baye bakomi. Omoni esika sikoyo. Bozo mona lelo bozangi boyoka ni Andre ya bangunza place ça. Ngana za bola kina pa mwana sembi. Aya mi ngai po ayebi oyo tango na yaka oyo oye papa na ngai abenga nga papa na ngai oyo papa na ngai ayebi nakina papa Nkusu na problème na bango te mais bango bazo wela na anti mana sembi na papa Nkusu ndebi na bolwaka bolingo za te bino na zela Kongo te za faute te mais bango mi bale basalela elembo moko. Si na batu ni basalela elembo moko alifa bunda nani ko yakoganye mais so totali sur na parcours Mwanasemi atei ayena azui makongo akomi makongo atei si base ya science
science ya kiboyindo tomoni lelo ndika ebongwani masasi mokoko ya lisango ekomi gaz lisasi lelo mwanasemi alakisi mutu mundele quelque soit bombe na yo mais nga naza capable koyamba yango olandi alonga na page ya science akoti na page ya politique pas enseignant mais ye moko akoko sikomoni te ndenge azosenga o bopesaka ata compagnie na gérer kimusuni mwanasemi aza na droit kosenga leta te apesi mosala mais mwanasemi leta il faut azwa mwanasemi comme savant akozala na ndako ya chef de l'état apesaki conseil ya mystique congo wana esengeli génération oyo ekoya na bauniversité batangisa bango mystique congo kasi ntango tolobi kindoki totanga o écriture monde arabe otanga kindoki baarabe écriture okomela oyo okomela écriture ya bafrançais okoma na écriture ya bafrançais eya bondoki na bango bondoki ya bakongo donc ya bayindo kindoki ya bayindo mingi epa ya bakongo à travers le monde ase totangaka yango na classe balégalize yango tokomotangisango bana omoni soki par exemple yakoloba lelo soki mwana atangi bana première primaire atangi na lingala ti akomi université oyebi mwana wana akozala mayele koleka moto atangi na français sikoyo parce que mutu batangisekeka na langue oyo abotami nango par exemple okokende par exemple na amérique batanga na français te bata mayele na amérique batangaka na anglais soki oke na chine batanga na français te batanga na chinois soki na Arabie Saoudite batanga na kiarabe omoni sikoyo biso ka baafricain tangaka na monoko ya todefaka nkota ya bato tangela yango yango omoni lelo ata lelo bapoliticien na biso babima bazoba mpona babima bazoba basala oyo ekobongisa peuple te parce que monde baotangela baodefa yango omoni mpona biso lelo il faut l'état azwa mwanasemi akozala moto oyo te bopesanga compagnie moko ezala ekufa nango na Congo central na sala ezaki mosuni akomi na nzala aki mosuni moto okola un grand maître lokola mwanasemi moto okoleka te nazonioka pasi un grand maître mais soki aza nango te madame ne akimai na mbongo akimai na mituka ase retrouve aloba te eza mpe koloba vérité non fondiment atinga na miote koloba vérité nalobaki na mpia nalobi moto okola grand maître mwanasemi na monde entier azala combien de valeurs soki alobi bopesanga $1 chaque mois azala combien soki alobi papa cause yebisa bato na yo bayela ngai $1 yebisa papa nkusu balobi mwanasemi akufi nzala mpona bozangi boyebi ye moko aza icone fo batangisa ye na Congo awa ata baminjele babangaka ye tala mutu wana aza baoba ya biso bakongolais aza na matie aza na mayele na mutu eloko ya mabe kaka biso banoir tonéglijaka oyo ya biso ya mondele tobeta maboko akoyi azomiyeba te fo alete na biso azwa en charge yana asenga ta chilombo nasepelaki ndenge ozwi mwanasemi oyambi ye namoni mama ye Denise akepesa ye mutuka jeep nasepelaki makasi mais l'état congolais azwa mwanasemi en charge botienda na chambre bozwa mayele na ye tana na kufi te kindoki na ye mpe na bakisi na ye mpe kindoki kasi yo za journaliste oza mutakala so ozalaki journaliste oyo oza na kisi okoteki baloge nde oye avayotemisa mutuka
Est-ce que peut-être que tu as une poche? Il faut tout le temps avoir ma casse sur la poche. Mais muntu oyo akona baloge atamelaka ndaza boye alliance salati tamsana baki magique. Est-ce que yo mona nzambe utama nani? Moïse kutu nzamba zolobela mais Moïse nzamba pesa ke kan. Ya mo montela mwana moko ya China muke. Azokela. Un Libanais na Congo aye na conteneur. Aye na conteneur akota na boyebi ya mokili. Tamo ya Congo azana singa moko baki moko balatisa ki na mboka na bango pour aye kosala commerce ya protection na Congo awa soko sali magasin soko za protéger te attends $100,000 et que les bosso te mais Congolais abendaka indien bongo te Congolais afrenaka chinois te Congolais Afrenaka, Sénégalais et Nigérien. Pourquoi que Congolais Afrenaka, on est Congolais? Parce que Congolais a mis évité. On est question de Bakindoki. On a mis les prières à protection de la carte Bandeko. Internet. Prière, mon robot était on zambe protéger la carte. Il faut que ça la il faut les bandes à protection. C'est là, place sur la prière à protéger la carte. Protection. Prière antique que prière non la carte. On zambe battre dans la carte. Que baso kake ko beta yo kufi. Mais ça die bandes à carte. Anti-poison dans la prière. On nous a projeté un poison. Bala bako nzebele mabako farate. Parce que tu vas dire poison koufi. Polani. Azana ayebi secrété. Si on peut envoyer basikoyo, nzamba sali buto sali moyi. Et dingoloba nzamba sali mabe na malamu. Mabe ya ye, malamu ya ye. Mais na kata biloko nyo nzamba keli, chaque eloko za na rôle nango. Bandeko ba Kristo, bino ba Kristo ba kosa bino pasteur ati ya bongwa, azana eloko ebenda ka batu. Tikolo ba boye. Oh. Kimona. Inilesi. Tuna inilesi. Tuna inilesi ngate mikolo yo inilesi a to bwakele en poussement. Alo ba vérité. Makamba olo ba wana bile mbokaki. To bwakele en poussement po bano ba vérité ba kosi bandimi ba nzambe trop tamulai. Lebi na na TV. Habwaka. Ah, mais t'as matolo, c'est du papier à matolo. Ah! Mais, bandeko ba Kristo, boko batiki bino wapi? Oui, bien il est signe maman. Yaki ngani. Mon côté va faire ça. Et un représentant des gars de Lingomba, il y a ce H de Noé. De l'Ilesi, maintenant mingi. Albi a fallu poupa. Il y a un montre, il y avait $2,000. Voilà, hein? C'est ça. Au moins, tu sois tu banga bango. Au moins, tu banga, se passe. Et bien, tu mabala. Au moins, maman, mon Christo, Nassani, oya bomela qui va passer dans l'autre. Oya tela ka passer na bango biloko. Na ya mobile ne yekeseni. Ome balani sabiso simba kopo mai na télévision nzondo tala lelo bato ngo ne bata tala ki bo mwasi na bango bo moni na 2020 sawa combien de pasteurs à Milumbu yana le baka bande ko na ngai christianisme na Congo basala nzamba Yesu basala kate basala nzamba satana Kibonzambe eza pa na biso. Basala nzambe ya Yesu bazate basala nzamba satana bino li bwana bonzambe. Ça bonzambe. Mais bino mo boyo. Ofouye. Na bino exercice. 5 grands directeurs en prison. Qui est filmé na prison. Talangunza oya viola na prison comme on est nan. Talangunza mutakala yo ne to bani boto to beta ngwa ngana yo to banja. Tangela ngunza oyo ba publier mutakala. Tant sous boza monkier, ton nan na bilo pourcentage na faible par rapport à ba chrétien basé belé, c'est pour cela misou ba elinza malam te ça la bongo. Non, tu sais belé.
lelo bomona kati ndenge bafaible ebimaka tuza ebele eloko moke kuta emonisaka mabe tro omonisa kuta elingoma eza moke sala mabe ndenge emonanaka papa oyo baza ebele na prison ngunza moko asikoka na kombo ayiba aza te mais passer na prison bakoma passer na prison si on a bango na biso bilan banani oyo bine bomoni bafantiri selon papa Nkosi, selon tata Nkosi, église des réveils, le christianisme, bonzambe za penzate, bonzambe za na côté na bino. Et ça commerce. Bino au senga offrande te, so sambe na soko offrande kota volontaire mon volontaire. Parce que l'église des réveils aussi là ka bongo. Papa maman, tika odomona te pasteur ministre. Ils ont des sous. Pasteur bon ba dimanche tanzi. Au moins de là, na regretté nzambe na regretté. Na regretté léopard zo pola pola. Awa leo bina moni susu de c'est impe alongwe. Mais ça bino mambo. Foot congolais. Foot congolais ekiti. Banguza boko matsa. Ndamani. Pona nini? Pasteur aza ministre ya sport. Papa Nkosi. Wale za matumbo. Siko ya pasteur aza ministre sport. Siko balle est égal à Kisi. Balle est égal à foi. Hein? Moi ba ça Kisi za te. Apa, surtout ba tu ta ata chef coutumier. To mort. Baté na ministère ya sport. Tu ko développer. Parce que balle est égal à mutu foyer ba mouye ba mokili. So ministre wana ya yibika boyi ba bodikolo. Mais quand même ministre on a zaki na dering wana comme étant président ba supporter, zaki na dering comme étant conseiller, zaki na dering à zoba ba poste na dering ba nek au marché. Ce n'est pas parce que le loi comme et ba nek au marché te ba passer au baté na dering ba monde ba détruire dering. Au monde dering ndenge kabona ka oya memaka dama batu bana passer te. Vous avez un problème mon particulier, va pasteur. Nalobi, pasteur kosa batu na étiquette nzambe. Pasteur nambo pasteur ako jouer nini na Bible. Ça na pasteur mongote oyo zalaka to Jésus ako régner akomi na gaz batu ba yebi Jésus va passer ministère na Israël. Oh akomi ministère finance to akomi honorable député. Mais élévation penzambe mutapé ça que c'est interdit na mona nzamba za élever. Moi comme ministre comme un élévation. Si mon rôle awa moni awa ba passer musu ba bieko ba bimeli wapi ba passer à FCC na mboka Congo. So passer aza muntu a milieu de village. Tabi muli bino ba tsabi no ba itenda mwindu na misu. Bobenga ba passer. Passer aza muntu oyo akoza na milieu de village. Ye Namboka passé à jouer un rôle nini, Namboka passé à jouer un rôle et à conseiller à Mboka un parti politique. Mais le lot bomoni, comment va passer ba bimaki, naba camp, on passé à FCC, na passé à cash. Talandenge le lot. So ba passer de l'autre sur la monnaie, ba passer ba wanga di Kabila, ba le but de l'ongé ba Kabila. Tu n'as mis sur une union sacrée. C'est comme on a pouvoir. Il y a des chilo aussi là. Bah le biso va te le tu sais que derrière ça tu m'as bé. Tu connais biso koto. Passer à ta passi. Na yebi passer à lobby bibe lobby. À ta passe karama kadanzambe. À ta passi. Na ta kabila ta na mbongo na ye. Bino nde ezalaki pomo na kabila nde bino na faut pas ça mais la bino. Le passer mon boya. Ngana senga nzela na komela bango na kende na mona Kabila na pese message na ye mais passer alobi nanga ko kenete baboyi so lelo ba passer na ba fidélité na Kabila te bango na ba ni Kabila alobi no ba passer te passer a faut jouer rôle na mboka ya azala honorable te mais passer azala ministre te na ba ministère chaque ministère il faut l'État a engagé pasteur moko pour ça dans chaque ministère. Dès que le moni quota ba député provinciaux dans chaque province ba chef coutumier. Dans chaque ministère, il faut l'État
azala pour musala nzambe azala ka fonctionnaire à l'état. L'état faut atongile ndako pour azala mendianté. Parce que pour pasteur ndé yé azo soit secret ya tata mokenzi nzamba nga loba akoloba na travers na ye pour apesa bokonzi. Ako bokonzi eta musama nzambe na te musaka bokonzi. Si vous prenez pas passer passer de là la chef de l'état. Il faut que tous les conseillers na yiwana. Basa passer nzambe. O basa wana chaque ministère passer moko. OK on a na parquet. Na parquet tango yoko funda muntu. Bigo ya basage. Oyo avant muntu akene pas magistrat sambisa ye. Faut basa bureau moko za wana ya batu basa na mission minene. Tamatali kaboye. Ne akoyebisa magistrat intel yaka. Sambisa dossier. Mais na moni mutu wana kuna azokosela oyo maka donc oyeba vérité oyo oui mais ebele ya bato bakufa na makala l'état pe azana punition kokanga innocent siko innocent na otine ya makala azolela na pasi siko si isumu eza pas magistrat même magistrat na boyebite siko mukumba na neso ekoma na l'état esalaka mboka ekende na pasi eke na kilo parce que mutu moko zolela na mona ki awa basango basali misa ya vitali caméra mais ebele ba miyibi ba yiba na kongo sala bango ba misa te alors ce que tant caméra zo samba abi na peske ka nyoso pa nzambe innocence na nzambe kaka so que innocent moko boye azonyoka na prison nini oyo mboka kosibi eko sibi na bas conscience belé parce que mutu moko boy alela na koma mboka parce que balobi vital soka yibaki ayibite ayibi mbongo ya ndako kozite mais ayibaki mbongo ya congolais soka yibaki te même oti innocence na boloko nini oyo mboka kosibi mboka kosibi pasi so mutu ko yibaka makambo wana eza basala nzambe yango basala nzambe o président ya nzambe provincial ya Kinshasa papa bozonga na bible o pasteur ministre zonga na bible tout ça la business te yango moni basango ya lamuka basango ya lamuka baza na yebi bakombo na bango balobaka mabe mboka bakumisa bango kutu bango baza basango ya lamuka basango bato banungu amoni kisango eza kokabwana Kinshasa yango nalobi christianisme eza religion te eza bosatana. Papa Kosi, vous êtes tellement en matière ya koloba, nous sommes obligés au kata awa. Nous ici na promettre là-bas, nous connaissons sur la division partout à travers le monde. Tous les Papa Kosi, tout ça là vraiment toute une série avec émission parce que a tellement mobilisé au bateau, le bon na émission mon côté. Mais la dernière question avant qu'il a payé ça le dernier mois. Est-ce que Papa Kosi ndé oza boy mis sous les amis là, vous avez mis sous les trois là, vous avez mis sous mine. Autrement dit entre parenthèses, mis sur pour moi même na tout de là vous avez. Kasi ceux qui ne sont pas en côté, na hotel ça ngomba te. Oui, ezali. Ce n'est pas comme on a poto azolanda biso ana problème sérieux à la maladie. Azana mukanda te, mariage est aussi maté. Banda kenda poto passe na passe. Après ko benga yo pe miswani la kisi. Miswani la kisi pe na pesier. Ezana ngena lobaki na lobaki. Papa ko za sa ila ndenge nini? Ya prière. Tangu na so na moni papa Kosi na la bienté prière nanga ekobenga na milimu mabeti na ndako na il faut na pesa nzete oyo benga na milimu mabeti pas seulement prière mon pesi sur na lobi pourquoi nzambe tango moni banyoka nzambe Moïse na nzela banyoka mais nzambe ebisi Moïse fana ni Moïse kanga banyoka banongwa mais nzambe ebisi Moïse tsa kani na mabele. Parce que quand on a aimé les bagnoles comme ça. Les gens de la circonstance nous soupent que ça manque la parole. Pourquoi na éballé? Fallait le bagama yukabwana toleka. Menza ba le baki bamba nditi na mayi kabwana. Papa dit mon passé, allez mon passé. Au nom de Jésus, au nom de Kimbangu, au nom de Mahomet et aussi là te. Faut se makisi na maboko. Nzamba sali.
omoni tozana banzete oyo mutu akosokola par exemple nzete babengaka kinyumba ntango osokoli yango yango nde esali nyonso ya molili oyo elataki elongo ba mauvais esprit otumbi yango na ndako ebimisi tous les mauvais esprits toza mpe na nzete oyo eza soki otia yango na baconstant na bakwe 4 coin ya ndako oyo babengi nzete za mvangi na banzete ebele otie yango milimo mabe soki ndoki aye moyen azala makasi ya kokota na ndako na yo aza te ekozala te nalobaki priere antipoze eza te oyebi nzambe asali mbisi moko na mai asali atie ye courant na nzoto soki osimba olengi sikoyo antipoze autaka na nina oyo nasimbika ndenge nasimba kaka poigne ya ndako dokuboko olengi anti-sorcier pe autaka na nina ye alamusaka moto kura wana eza yango moni mposa nina bakoko na biso yango osalela yango mosala soki mpe bato bakendazwa bakisa kobunda mpo ozala mosielu ozala makasi ntango mosiko obandi kotremble koko asalelaka yango na posa nina eza nango bondoki te eza ngo ka boyebi koloba te soki nazwi posa nina natumbi yango na kati yango nzoloko na nani ndeki ndoki yango na kotina litu te eza ka boyebi omoni yango nasengi nyonso ezali bayana na poto mukanda eza te okopesa kanga kombo ya koko na bino bakufa tosali bino connexion na bakoko na bino bakufa toyebisi bakoko na bino mwana na bino lepe akenda poto mukanda eza te bato bakufa opesi nga kombo ya koko na bino oyo akufa tosali connexion. Moi, tu es ici, il faut pas un combat qu'on a mis, que tu as mon papa, que tu as mon maman. Mais tu sais, il y a une connexion, tu vas te bengi bango. Coco, moi, je suis un cosy, depuis que je suis poto, awa, ako tsamikanda, mikane so bimate, boke, n'est pas jiji, bola da jiji, wana dans la dossier, pour apaiser mukanda. Comment dit, tout ça, la émission. Secret entre Nzambe na bato bakufa. Tout ça dans l'émission, si je n'appelle sûr. Secret entre Nzambe na bato bakufa. Soki Nzambe alinga bimela, il faut ka bimela na elonga mutu akufa. C'est vrai. Soki mutu, sikoyo foto yeba na mutu akufa bana kwa. Eza na planète moko bavanda te. So mutu akufi place bakundi eza place mutu amavanda. Ya moni avant église ya. Bakoko na biso soki passe eli bango bala ko ne cimetière. Ada yo pe na journaliste. Sala ya connexion ya makambo na yo na bakufi na yo. Sambelaka mingi bakufi na yo. Yebisa bakufi. Nzambe te bakufi. Kati nzambe na yo, nzambe soko lingo mona ye, il faut mona ye kaka na nzela mutu. Sambela nzambe kabela ngambongo. Après nzambe abazo mbongo ya opesa. Il faut kala ta mutu. Siko tango lo kende tamusu esika mo lo kende. Wan otsi otinja ba ange na yo. Na kende pa ya papa kozi. Bokende bokota pa ya papa kozi. O na koloba na ye andima. Siko ange mona. Ange va ba koko na yo ba esprit. Ba ancêtre. Chaque famille est un grand esprit à famille. Ce que moi n'y passe, ils ont la bino na famille. Beaucoup de bino ba noko na biso bosalaki. Ba maleki bino bobalaki, ba makutu bobalaki. Comment les lobbies zo balati? Comment biso to salati? Ta musu botika ko mema mbeba, ya mo mbeba nyonso o lelo ilati biso. Omoni ceux qui kota ba kufi na bino, ils ont un problème. Bino pe botika na problème. Omoni tout ça là. Ils ont bon docteur. Ce qu'on lui dit papa na kufa, akosema yo mbeka te. Au nom de Jésus, esprit de mort na bengani. Au nom de Jésus que tu y moko avec contact avec bakufi na yo. J'étais que ngomba. Moïse a bimeli, Abraham a bimeli, Élie a bimeli. Parce que ba Élie on ba qui vivent bakufa déjà. Bakufa déjà. Ta ngomba ba lo bakana biza ngomba lo kuteza agera cimetière. Ako pour ba kosa bino ba yindo. Ba yindo parce que mutu mundu ne soke na France ba o ba tata na biso. Bati na minata photo. Place Mondele a détruit cimetière. Au cimetière à Paris de Vandiawa, place intérieure cimetière et le commandant. Bati na biso to ba photo. Comment Afrique?
après 40 ans à partir du cimetière eza moto osuma na cimetière so ntango osuma na cimetière yango osuma na mboka ya bato okoti lisumu oyo famille na bino ekofutaka un jour omoni nde emoneli na biso makasi na biso eza bawei na biso ya omoni onga mosusu zwaka mpe temps so osambela bakulu to baancetre ezalaka na ere nyonso te bango soki ningo ovoke bango ntango mokili ekomaka kimia 0 okovanda na ndako na bino obandi kosenga na papa na yo akufa obandi kosenga na mama na yo akufa ozoyebisa bango ya Jean noko Pierre awa yo kenda biso awa pasi osengi na bino ntango mosusu botikala na niongo parce soki papa na bino akufa atikala na niongo ya mutu moko adefaka niongo wana ekofrene bavi na bino yango mona na matanga batunaka mituna bandeko nani oyo aza na niongo ya papa mpe nani oyo papa adefaki eloko na ye mpona nini kanene papa na bino to mama na bino akufi na niongo bino bana soki bafuti niongo wana te bokofrene allez bana ko benga oh minimum après lui ouais maman na bino vie échanger après lui ouais papa na bino vie échanger makambo ba passer la tête ba ngaka nzamba zoya Jésus akotika la koyate kimba mutala ba oba zaka kimangu aya lisusu akoya sute siècle de siècle combien de siècles j'ai sali bana promettre à Jésus akoya jaliko ya mwana nzambe jali akoya sute parole na bango obatikaki yango nde présence na bango parole na bango en tant que ntango tosalela parole na bango eza koyaya baye oyo bango balobaki toya. En tout cas, merci beaucoup Papa Kossi. Mais on peut essayer le numéro de téléphone parce que dans 2 heures contacter numéro qui est en WhatsApp pour facilement retrouver son numéro. Maintenant mingi numéro de téléphone na biso ezali plus 243 89 50 78 773 plus 243 89 50 78 773 voilà le numéro na biso. Merci beaucoup Papa Kossi. Je pense que le mon cours c'est la dernière nazaka na biro na ngai oh Papa Kossi obengi nous so benga ko ozwanga na pa ya ligne tout le temps ibaka lelo ko moi charge zate mais na ligne tout le temps. Merci beaucoup Ezaki, vraiment un grand plaisir ya ko ya Papa Kossi oyazali chef spirituel et qui toi dit le Ezaki numéro 1 émission mais to zonga biso prochainement pour que to so nae aussi quand on a kimia makabio soit lobby sur la question appelez ce numéro de téléphone pour s'abonner massivement à État de droit TV pour que ma soeur à Kitoko merci Nandeko Tiki Tikazaki derrière caméra merci Nandeko Christian tout à commenter émission yo merci na papa Patrick Maza merci na maman Adrienne papa Ruben aux États-Unis merci aussi na Angèle Tumbaka Bamba tout à la fois prochaine bye bye au revoir.